Mais nga depuis na bongo la motema na mona no version na te na Bible. Na luka ka ngoti leso za na ngopinga. Ke mela muke me olangwati. Est-ce yo mona muta kote akwena kata fleuve. Pour akufa femme la fleuve mo mava kufa. Non. Non c'est pesa me na ngobiso me non c'est zo sungate. Mi ko forcer makamanza me ko forcer. Ya moni ba passer ba ko pesa batu ba mai. Ko misa batu ba pesa ba passer ba continue ba longe. Pour na ba se maintenir soit disait ka sali miracle. Non c'est pesa me na ngobiso me non c'est zo sungate. Nous sommes mibali mibali bazo balana. Basi na basi babalani. Mutu moi ça bali moi. On comprend le monde de souté. Nous comprend le monde de côté Satan qui nena mukili. Azamwana motote po akosangai. Abongwa ni pete po awangana. Nzambe alona atako babakola ke mafuta na musakolima lelo ya yo bolingo ebatelile Nazareth lipamboli oyo emonanaka te mpeni mama kantelobi kolapie mapapu masopi mafuta tokokisi ena elongo na nzambe oyo babenga na makomi Jésus. Du nouveau en Europe, du nouveau à Kinshasa, Yassika Eye, Maison Nazareta. Toleisa mabota na biso pe bandeko na biso na Kinshasa, na mbongo mukie. L'histoire de Nazareta n'est pas si compliquée. Opesi mbongo na yo, kobanda na talo ya $10, $15. Pe $20 ya pamba à partir ya Europe. Bandeko na biso na Kinshasa ba récupérer biloko ya kolia na Kinshasa. Masolo bongwani. Yambala oyo la Porsche na Maison Nazareta ba simplifier affaire. Pour tout contact, appelez Maison Nazareta. À partir ya Europe, naba numéro oyo. Paris, Suisse, Pelisusu Suède. Likambo ya retard eza lisusu te. Po ma solo e bongwani ya solo. Na mbongo na yo ya mukie, bandeko ba retirer biloko ya kolia na Kinshasa. Donc, opesi mbongo, ba pesi ya kolia na Maison Nazareta na Kinshasa. Nango tolobi, bienvenue à tous. Bien aimé bandeko batali na pesi bino mbote lisusu bino bandeko auditeur na biso bozo na biso na lenazare.com vraiment na pesi bino mbote vraiment na pamboli présence bandeko nyonso bazo benga bazo encourager biso nzamba pambola bango partout dans le monde vraiment botika la brancher na chaîne na bino bolingaka mingi kaka awande na site na biso zali chrétien bokozwa d'enseignement tozo sunga na poke lobby tobi ke bible biki na biso ke mokili oyo toza ba passager ato sali 100 120 ans eza mokolo moko tika mokili oyo mais tozo préparer toujours église oyo kola baki église oyo ezali mwasi na ye tozo préparer ngo toujours tozo préparer bandimo bakozala lever na première heure vraiment bolanda biso na bokebi na yebiki bandeko ebele bazolanda ebele bazokomela biso ebele bazobenga biso na ba téléphone vraiment bazoko encourager biso na pamboli bango bisika bible ke bana nzambe basolo bazali ba eli de Dieu bazali ba kobunga ka tata ndenge nene maki bisika bozwami mais eli akotika la eli bible ke ba pate na ngai balandaka mopate ba yoka ka mongongo akolo na mope balandaka kolo na bango ezana ba pate akolo pe ba eli de Dieu bazolanda biso à travers internet nzambe pambola bino na pesi bino sombote bisika bozali tozoko ba toujours na enseignement na biso o tozolo benatina ba vrai adorateur. Bien aimé ceux qui tozo sambela ndé nazo continuer koloba tozo sambela ka poto bala to bota to voyager te mais tozo sambela pour la vie éternelle. Bible dit que chercher premièrement le royaume des cieux. Et lo ka liboso mu desengela lukatanga zo sambela albo et lo ka liboso to ka kolukeza bokonza likoro.
Alors bokonza likolo ndenge na zobisa bino ndenge Bible bina biso bien aimé que bokonza likolo tozo ndime to tozela vie chrétienne eza lokola mutu oyo na pesa exemple que eza lokola mutu oyo akena ambassade pona asala demande ya visa soit ndenge biso en Afrique soki na lina sala na senga visa ya France ou bien Angleterre ou bien Canada ou bien États-Unis bakopesa nga formulaire na rempli ba condition oyo esengeli ke na koma na mboko na lingina kenda biso pe lokola tozo préparer okenda lola toza déjà na formulaire na maboko tango mutu andimeli kolo ki azali mokonzi pe mobikisi na ye po eza na bato bandima kolo lokola mokonzi mais Bible dit que Jésus aza le roi des rois le seigneur des seigneurs mais azaka lokola mokonzi te mais aza mokonzi ya bakonzi Bible dit que azali mokonzi ya bakonzi mais bato mingi badiminaka Jésus na biso ke na ndima yesu lokola mokonzi soko ndima lokola mokonzi ba ke Jésus atambolaka na te parce que Jésus aza mokonzi likolo ba konzi nyonso babika aza le roi des rois le seigneur des seigneurs ba bandimela kolo o to sambelaka yeba ke tango ndimi kolo eza lokola mutu oyo ozu formulaire o seigneur rempli tango zo rempli formulaire zani ko to sa makambo zo ko komami na Bible makambo bate bazote ayo ba pasteur bazote ba apôtre ba prophète o bazote ya ngonde tango zo to sango zo tia na misala nde ozo rempli formulaire na yo parce que voyage tozo préparer tozo zeleza enlèvement tozo zela voyage oyo to ebite so so kwa na butu so ki na moyi yango tozo préparer église na kolo so ki nzamba tie ba ministère 5 ministères babike pona perfection ya ba santu to comme évangéliste ya té prophète ya té docteur ya té apôtre pas côté à docteur à té parce que et même toujours église na perfection parce que église to comme ma pembeni ya kolo et que l'église za sans tache ni ride et que l'église za na ba tache té et alors tout dans le makambo église ezali yo ezali ngai je crois que mokoto kote na ba sema mosusu to ko fungula makambo ebele tali église to ko ba église za nini to ko pesa ba définition nango mais eza penza ka parenthèse na kotaki eza penza sema na biso te mais nazo tikala toujours na sema na biso toujours belatine tina ba vrai adorateur ceux qui collaborent avec le vrai adorateur selon nous dans na mukanda Jean chapitre 4 to bandaki na verset 20 to kitaki malema ne bandeli pona bandiko balanda biso na bandeli to ba que grand thème na biso toujours toujours na tina ba vrai adorateur mais sous thème lelo na troisième partie to kolobela si le baptême du Saint-Esprit la fois passée na lobela ki si la repentance pona ndenga vrai adorateur ko zala nazo mema na ndenge pe ke mutako ma vrai les ana batubele ba osambela me baza ba vrai adorateur te ceux qui bazolo bela vrai ba ke faux eza ceux qui bazolo bela tina moi si ba bazolo bela tina mobile ceux qui bazolo bela moi c'est que butu pezali biloko nyonso la mi balé ceux qui bazolo bana mot français que vrai ça dit faux ezali alors tozoli ngande to koma siko ba vrai adorateur to tika la ka ba adoration ka monokote adoration na ba ki no ezaka ka koyemba te bato musu batika la focaliser ka so ba ki nzema adoration nde erona bimisi kondima nda bimisi elongia mawa nda bimisi elongia kibosantu adoration zaka koyemba te nzambe badoraka na ba domaine nyonso alors badorate na zolo beza bato toza ko adoration ko gumba mela alors ba gumba mamakali kola moto aza supérieur na yo nzambe aza supérieur na biso Bible kazali maître des esprits nzambe aza maître milimo nyonso parce que milimo nyonso nzambe na salango alors biso to se soumettre liboso na nzambe na ba adoration na biso na bizale na biso na ba ki adoration eza pe bizale la mutu oki ko adorer nzambe na libala na yo na musala na yo na makamu nyonso ko sala fo nzambe o adorer nango alors lelo to ko kota na mbala mona souteme na biso na biki non le baptême du Saint-Esprit pour na muta koma adorateur ya solo yango nzambe abisa ki femme samaritaine kino nzambe na tanga zoluka suba ndima osambela na samarité nzambe zoluka kabandima ba groupe de prière te nzambe zoluka kabandima catholique te nzambe zoluka kabandimi ya la main de Dieu te mais nzambe zoluka ba vrai adorateur pourquoi ba vrai adorateur abike bato ba adorer en esprit et en vérité alors muta ko zanga ka esprit eza passe pour adorer nzambe adoraka na ndenge nzoto te muta ko mona zo adorer nzambe azombela nzambe banzembo me motema ne ko ekena ndako motema nazo kanisa makangu nae azo kanisa musala sala kilobi azo kanisa ndenge atonga ndako lobi wana eza adoration te tozo adorer nzambe en esprit le mondimi asambela kana ndenge nzoto bandima nzoto nzambe penda ya mbaka bamba pri na bango te mondimi sengela comme spirituel alongo na ndenge ya bomoto yango tokoyekola lelo tokena verset na biso totanga liboso
tokotanga mokanda ya Jean et mokanda ya Matthieu plutôt totangi Matthieu na chapitre nango toujours 3 na kotanga 11 et puis na kosote na 16 tina 17 Matthieu chapitre nango 3 na bandi na verset 11 le Bible. Moi je vous baptise d'eau pour vous amener à la repentance. Mais celui qui vient après moi, mais celui qui vient après moi est plus puissant que moi, et je ne suis pas digne de porter ses souliers. Lui, il vous baptisera du Saint-Esprit et de feu. Na verset 16, na sauté na verset 16, quand na même chapitre, verset 16 le bin abisobwe. Dès que Jésus eut été baptisé, il sortit d'eau, et voici le ciel s'ouvrit, et vit l'Esprit de Dieu descendait comme colombe et venit sur lui. Dans verset 17. Et voici une voix fit entendre des cieux ces paroles. Celui-ci est mon fils bien-aimé, et en qui j'ai mis toute mon affection. Donc, c'est Jean chapitre 3. Tokotanga Jean chapitre 3. Tobandi na verset 3 tosuka na 6. Jésus lui répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Verset 4. Nicodème lui dit, comment un homme peut-il naître car il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Verset 6. Ce qui est né de la chair est chair, et ce qui est né de l'esprit est l'esprit. Bien aimé, Bible zoko bakoloba na biso toujours na tina na sima repentance eloko nini yaka na tango mutu andime likolo abongoli motema atiki banzela na kala ekosengela mutu azwa baptême etozana deux sortes ya baptême bien aimé ozolandanga baptême ya liboso Jean Baptiste apesaki batu Jean Baptiste ayaki comme ko préparer chemin ya kolo Jean Baptiste ko préparer nzela pona kolo aleka lelo pe biso baté toza ko préparer que kolo aya kota kati na yo po kolo ya déplacer ko vanda kati na yo sengeli bateau nzambe ache bateau nzambe établi ba ko préparer motema na yo ndezo zo préparer motema na repentance ki olongwa na mabe oya okoma mutu kila mo sika. Alors tango Jean Baptiste avane ko pesa bato baptême ezalaki kako ememba bango na repentance baptême ya liboso mutu asengela azwa tango mutu atambolaki na makama be tango sali repentance et osengela na azwa baptême. Tant que baptême oyo eza baptême ya komeme na repentance seulement. Jean Baptiste azobisa siko batu. Parce que Jésus peut-être que Jésus tamaki na mokili. Jésus daki 100% homme, 100% Dieu. Tant que alataki nzoto oya bomoto. Mokolo moko Jean Baptiste avandi na Jourdain azo baptiser batu. Azo pesa batu baptême. Amoni mbala moko Jésus Christ abimina ba disciple na ye. Jésus Christ abisi Jean Baptiste baptiser pengai. Jean Baptiste akama bi oh nana ki ko baptiser ote yo kutu nde falo baptiser nga parce que oza puissant kolekanga parce que oza nzambe oza pena nzambe yo ni fale nga na ya pana baptiser nga non il faut baptiser nga poto kokisa makambo ekomami na ba écriture makambo zo memba tu na via sanctification Jean Baptiste ngo ki maloba oyo esengele ka baptiser Jésus. Alors Jésus peut-être que la tête qui nous a moto a besoin comme spirituel. Alors dans mon canal tout autant awa dans Jean chapitre 2 verset 11. Alors tant que baptiser Jésus par la baptême naé et sengele qui esprit ko ya avant Jésus la kinza mara ki tamba moka bani ko saba makambo nyoso mais bani ko landa procédure. Bien bonzambe za ka procédure. Bonzambe za lokola classe. Mutabandi maternelle akena secondaire akena ba université ti akena licence ndenge bonzambe bandaka. Bonzambe banaka mbamote mutabandi ko sala nyoso non ba étape de zo bandana mino za e bandeli. Et première chose dans la vie chrétienne, c'est la repentance. Le loba tebele ba kotana makambo nzambe sabongo la motema monika mutakomi bishop. Mutakomi archipape. Mutakomi prophète de la nation. Mutakomi apôtre. Non.
Mutakomi ko yembela nzambe mais aleka na repentance c'était non bien aimé. Même avant comme on a 100 c'est le banana 1. Makambo nzambe bandaka ndengo na repentance. Après repentance mutaka azwa baptême. Après baptême d'habitude le baptême ya kobongo la baptême ya komeba na repentance, deuxième baptême zaka baptême de l'esprit. Muta baptisé mais baptisé na molimo mosantu. O bandi mebele lelo bazana mote. Or que molimo mosantu nda tambusaka ba mutu na vie chrétienne. Lelo batu basa l'effort basambela na makasi na bango nzoto. Ya omoni batu toujours lelo asambeli na moy na butu ayibi. Asambeli na tongo na poka komichel. Non. Parce que muta osambela na lenga nzoto. Alors nzamba azolinga ba vrai adorateur ba to sambela na molimo to koma batu moko batu molimo. Alors babi que tant Jésus a qui battait ma Saint-Esprit là les boston a côté na maya bimi. Babi que likolo fungwa maki. Molimo on s'entend qui na forme à colombe ayeko kita likolo à Jésus. Babi que voix bimi et les autres témoigner pour na Jésus. Que botala waza mona na ngabo lingo na pesa affection na nganyos. Bien mais tant on battait tant molimo s'entend quoi likolo na yo, ndé molimo s'entend ko témoigner pour na yo. Tant molimo monsanto ko za baptême à cet esprit, tant molimo monsanto ko ya, babi ke eloko liboso molimo monsanto saka kati na vie ya mutu. Ezalaka ko convaincre mutu pona péché. Makamuso zo sambelo zo salaka ba péché bien mais parce que nano yamba molimo monsanto te. Makamuso luka ba justification na yango zo lukomi justifier parce que nano molimo monsanto zo été. Molimo monsanto babi ke tanga ko ya, molimo monsanto za mère asanya ko le quand même nga pasteur na ote ya obo. Molimo monsanto na convaincre mutu na tina lisumu. Molimo tango ya molimo santu makamuso bana se plana ngo kozwa dégoût yo moko saba péché okutu. Jésus bakina ba disciple na Jean chapitre 16 que non na kei na menautika bino kwa bitikete. Et c'est que ba disciple ke bolongwa na Jérusalem te botika la wana ta molimo santu akoya ndi akopesa bino nguya. Akokamba bino na vérité nyonso. Bino mipo ba makamususu ezaka isengeka batia ota. Et si nous avons assemblé la caméra, ceux qui ont fait verset que nous avons fait masangate, a coupé ce verset pour y aller. Alors bien, mais là, nous avons fait la moitié. Mais depuis nous avons la moitié, nous avons fait verset dans la Bible. Nous avons fait les choses dans la Bible. Que mais là, nous avons fait la moitié. Est-ce que nous avons fait un fleuve pour accoucher femme et la fleuve nous va accoucher? Non. Alors mais là, comme quantité de maille accoucher. Mais ce qu'on a mis Saint-Esprit, babi que Saint-Esprit est l'ingana quand même sur la masangate. Mutambi molimo sata ko luka suba justification te. Bamsolo ba non, Jésus a sala kutu masanga na fête ya Cana. Non, tanga Bible malamu na Jean chapitre 2. Au mona ke bato ba invité ba réclamer ki que non, pourquoi mokolo fête ya organiser ki apesi biso masanga moko ya mabe, o elangu sibiso, et même biso na ba débauche. Mais masanga ba ko même biso masanga ya sukali na sima. To ba masanga za sukali ça déjà nini? Exagé. Jésus a sala ka ba sala zodo dote. Jésus a sala ba ceux qui ba masanga makolangu ça non. Parce que on peut nous nous en Saint-Esprit. On nous semble la ndenge nzoto. Ya omona lelo sambeli lobo kwei. Lobo kwei oza poser na vie chrétienne. Kako moto zo sambela wa mona obina kinzambe. Tamba ko bina badasa musabo sotokuna obini. Non. Tawo ki dasa chana nobo yopo kei ko bina. Non. Oza chrétien moko oza to ebite to bengo chrétien to bengo nani. Chrétien za kana position moko. Ube oza pona mukili, ube oza pona nzambe. Le bandima comme bandima sangisa. Le colomoko un pied dedans, un pied dehors. Ceux qui m'a comme qu'il est occasionnel la saline à eux. Ceux qui m'a comme église et à continuer l'église. Non, bien aimé. Biso qui n'a biso dépendance na makambo te. Babi qui tokuma ba nouvelle créative, ça dit makambo akala surtout en terrain ngo. Apôtre Paul ba qui ceux qui na zo vivre, ils asunga na zo vivre te. Mais za Christ na zo vivre kati nanga. Ça veut dire tant molimo soto ekati na nzambe mobimba se déplacer ekati na yo akola so siko nzela ndenge niko tambola ako convaincre liboso eloko liboso saint esprit convaincre biso na tina lisumu akola so makambo eza mabe akola so ke fotonga bato eza mabe kaka molimo soto moko bisiko bane ko fréquenter mingi pesa za meglarité au mona ozui degumba ba mona mais muta changer le comment parce que muta yambi nzambe kati na ye tato lo be saint esprit za mo yemo ko nzambe. Parce que Nzambe se karna ka rôle nyos. A se karna comme Nzambe Dieu le Père, comme Dieu le Fils, comme Dieu le Saint-Esprit ka Nzambe.
parce que aza souverain ko salo ya lingi bato beli bakoma ko limiter nzambe nzambe azoluka ba vrai adorateur tango Jésus molimo ko témoigner que o aza mwana na ngai ya bolingo bien aimé yamba molimo santo eloko liboso molimo santo ko convaincre na tina péché tango molimo santo zo eloko mibale aka ko pesa mutu pouvoir na sima nango a pouvoir ko pesa yo puissance na sima puissance molimo santo ko pesa mutu sur autorité. Oh le loba tebele maki ba sambela kame otikala ko banga ka bandoki na vino pour vimo bimba ah na banga o banga ndoki pona ni bien aimé bibi ko zakati na biso aleki zakati na mokili pona no yamba cet esprit tala biloko tala ba avantage ya kozala mona nzambe molimo sota tango oya kati na yo ndazo peso me ba dos spirituel selon 1 Corinthiens chapitre 12 1 Corinthiens 12 ba dos spirituel kaka molimo santo moko tango zo kati na kufona kati na yo azo fungulo pe ministère osomona ba rôle à cet esprit voilà auto comme spirituel kala muto de tout autant mokana jam na Nicodème abika zaki docteur na Israël docteur ane ko laksa batu parole mais azaki ne abotama azaki na molimo santo ta azo ko enseigner batu mususu mais moko azasa tango Jésus est pas Jésus na ninga kuku amonika miracle Jésus au sala amoni ba diversité ba miracle no elekeli Nicodème yana bututa ke docteur ya loi o ba tubane ko respecter na Israël abikolo na ebike makambo zo sala ozaka mutu ti panzam mutu akyo sala makambo te soki nzambe azana elongo te bine makambo so forcer na vie chrétienne parce que ozana no moko mais soki moli musato ay makambo eluka wana bambule belé makambo kota ba jeune belé e ko na facilité nzambe pa makambo nzambe ba forcer ngo te lipambo la kolo pe ba forcer ngo te ya yango moko Nicodème ayei Jésus dans atali Nicodème bino na zo biso en vérité je vous le dis ce que botami mbala mibale te okokotaka bokonza likolo te bino bokonza likolo okokota na nzoto okokota na ngolola te nzoto ezaka corrompi nzoto okota lola te ezana ba nzoto mosu ezalaka likolo nzoto likolo ezalaka to koyokola mona ba enseignement mosusu même tant on lève ko salama to ko babiki to ko transformer to ko lata ba nzoto mosusu nzoto okota lola te ya moni nzoto elingaka mabe nzoto ta osali ndenge nini to latisi yango ko ndima ote okoza na ba bilambe belé mais ba connexion sika soki ebimi nzoto ezaka na besoin lata mosusu nzoto ko pesa ko merci te yango discipline nzoto na yo bien aimé ato saleli yango ndenge nini ko pesa ko merci te nzoto ki ko sombela ngo lelo mutuka ya kitoko mais soki mutuka musa bimi ya 2017 ba nouveauté mosusu ko na jo sur loko wana nzoto tinda biso kana ba débauche na ba mabe yango foto tiretaka ba nzoto na biso di nzoto koza na mosi ya mwindo tango mona mosi ya pembe elukisu mosi ya pembe okoza na mosi oya muke tango mona munene wana elingisu za munene okoza na mosi ya mulai soki nzoto mona mosi ya mukuse elingi mosi ya mukuse nzoto eza compliqué bien aimé yango nzoto babiki to kabango lokwa sacrifice nzoto ndimaka makambu te lelo leseka ngo misuni lobe komi na besoin ndunda lobo lesa ngo ndunda lelo komi na besoin misuni lelo ki ko fana en Afrique lobe besoin na besoin fana en Europe et ko fana en Europe lobe besoin na besoin ke en Asie nzoto eza compliqué nzoto na biso premier ennemi ya mutu eza nzoto na imoko nzoto eza nzoto bilulela yango senge biso comme spirituel poto comme vrais adorateurs to luka molimo mosato na ya batema molimo santo to zo bien aimé ezana mutu mozola na ngata moso sambela na yo maintenant ozo batema Saint Esprit yango mo ozo sambela oza toujours na vie à péché mutu a convaincre ko tika mabeka ka Saint Esprit mutu te atane azote ko yoka na ozu raisonnement ye mais lobo sa ozo ngasuka na même makambo salaka parce que zelo ko zo sanga izaka molimo mosanto OK na bonzambe bandimi nzoto ba sepesa na bango nzambe ti bandimi nzoto ya nzambe Yesu Jésus bisaki femme samaritaine kino nzambe azoluka suba adulateur bisika bosambela ngomba na oui mais nzambe azoluka suba ndimbo sambela ni na ngomba o ni na Jérusalem ni na Judée ni na Samarie ni na Congo ni na Europe yo koma no 100% mutama ngomba nga 100% lingomba tel nga 100% lingomba tel oui lingomba ça c'est bien bon et vous c'est bon na motem est-ce que yamba mama molimo santo makambo saka soza ki na Saint Esprit osala te
oui tobi te koza parfait soki nini mais mon nzambe bi kino liloba nzambe boli kama no sala te pourquoi makamba balakisi na classe style lo simbango balakisi ko conjuguer ka verbe être ta présent ta composé batanyo so ebi lelo lo baka français parce que tanga makamba balakisi na ba professeur na ba maître simbango mais pourquoi ko simba makamba nzambe ti pono simba makamba nzambe fo molimo osata aider au bien-aimé lelo to tala bandimi nzoto ebele na monde entier bandimi otondisa lelo ba église na biso bandimi ka nzoto bandimi va vivre terre à terre mais comme boka kasambelaka ayaka nepika église mais vie na yo simbia bi ne juger point ok bible dit que l'homme spirituel juge tout lelo banzambe ngo les juge biso tout même nga moto na zo tel lelo banzambe zo juger nga ezate na oloba kaka pona yo ndo te nga mo pena sa makambo yo et ce voyage ngana tozo zela to kenda to kota lola to kota ngona nenga bo musuni non bien aimé faut to zo baptême à Saint-Esprit tala bene na biso ba bandaka évangile tala ba apôtre ne ba prophète ne batambolaki muta koza moyiba ya mbi Saint-Esprit lo ali boso ba ne ko te ba so ba te batu ba ne ko me batu na via ba zu baptême après ça va ko tchela bango maboko ezana jour moko Philippe akenda te na mboka moko bo na Samarie ate évangile bato ba bongo limité na bango mais sengeli ba benga Pierre na jaba kita na Samarie ba imposer bato maboko pour ba pesa bango baptême à Saint-Esprit parce que Saint-Esprit on est dans biso partout au kende le pose na chrétien nzambe il faut Saint-Esprit aider au bien-aimé na nzoto kokate makambe comme belé à mabe lelo arme asuka diable atika na monde des séduction tala ndenge monde des séduit partout lelo tozo baté qui est qui et qui fait quoi tozo mona mibali bazo balana basi na basi babalani muto moi ça bali moi na comprendre le monde de souté tozo comprendre le monde de côté Satan qui est na mokili mais ceux qui ont na molimo ça tout est bien aimé okolonga makambo ezana mokilité on a toujours sambe la lokolo na kati lokolo mo libanda timo kolokolo ko yo mono tikali bien aimé non et donc ko aider na vie chrétienne le cause à baptême à Saint-Esprit nana ngo apesa au baptême ok muto Jean-Baptiste apesa baptême parce que babane ko annoncer depuis prophète Esaïe muto ko apesa baptême za muto nzambe apona pakoli nzambe apesa ba capacité tanga kotisi na maya prier pour na ozipe baptême à Saint-Esprit mais le lot bien si musala nzambe baby muto sa kolala la muki akomi apôtre akomi bishop akomi prophète des nations tozo baptême nana za nani yango na ko zo baptême za okende osukola na opamba na sima baptême il faut que molimo santo ayei molimo santo akotika tino bani koloba minoko mosusu oyebaki te oki ba sensation mosusu yo nzoto kolingaka bisika ba fête ezali bisika ba concert ezali bisika makama mabe ezali ndesika nzoto elinga ekende mais makama nzambe a ba raison nzoto za tuna ba raison na lembi même temps prier ko kakate pona nini parce que zo manquer ni molimo santo molimo santo ko pesa zèle à méditer parole de Dieu molimo santo ko pesa zèle ya ko prêcher baninga a ko pesa amour a ko pesa sensibilité na makama nzambe omoni bato mosusu baza na molimo so alingi makambo nzambe koleka okosakrifie biloko ezalaki baintere mpo na yo oyo sepele na omingi okoboya yango molimo so atuni akoya convaincre ke oyo eza lisumu kosala oyo te ata bate oyo te molimo so te mo aza meilleur enseignant koleka biso bien mais si ozwi molimo mosantu Nikodeme nga alakisaki ayebi nzambe mais jésus abiki fo botama mbala mibale tala mayela bomota bi moto akobotama nde nakomi déjà vieux akota sino alibuma mama na yo ke jésus abaki kobotama mosusu ya chair beauté ezalaki moto abotama mbotama ya sika akoma mutu ya sika akoma kelamo sika babiki efa batisama na mai pe na molimo jésus aloba na Nikodeme ke oyo ebotami na nzoto eza nzoto bien mais nzoto etikala kaka nzoto ekoma molimo jamais nzoto ekotikala kaka nzoto tala na mokanda Galate chapitre 5 Bible ezotesa biso misala baposa ya nzoto na baposa ya molimo na ba fruit de l'esprit soto mona ke nzoto linga akanda elinga ba jalousie elinga ba meshi kotomboka ko silika ennemi do nzoto misala nzoto ngwana elingi ba égoïste nzoto mais tala ba fruit ya molimo mona ke patience douceur bonté patience la joie c'est ça yo zaka kanda non parce que zozanga na molimo mosantu muto asambela soka ba katelo lingala yoki na passe na motema non bien aimé
Et là, la comme Molimo Santo kati na yo, au moins que arobota na ba fruit, au moins muta komi na amour ataki na amour te. Au moins muta komi na ba patience musubu ko za na idée te. On va pas sambela mingi ba zu Molimo Santo. Tant biso bongo le motema to babenga be yo aussi sauter. Aussi comme yuma. Ok, comme yuma to comme clair parce que obi ko discerner ma bena malam. Obi ko kabola ko za ma beza malam. Bien aimé. Est-ce que Molimo Santo na zo le lobe église zo ngande Molimo Santo? Le loba te bele bazo te me bazana Molimo Santo te. Pasteur mon comme cette église ko bilanga nguba. Azwa sero mabe. A changer pasteur mo bazana ba fiancé 20, 30 pasteur moko. Awa lakina ko bala yo. Awa na ko bala yo. Awa yonde kaka. Bien aimé parce que zo ngande Molimo Santo. Ce qui a zakina Molimo Santo, a comprendre maman que non, bibi que moi si moko mobali moko. Parce que na calcul les hommes 1 plus 1 égale 1. Mais dans le calcul de temps dans la classe, ils ont 1 plus 1 égale 2. Vous avez la différence. Parce que tu as posé la base, tu as mis ça, tu as sous corps. Vous avez le le pasteur be magia zotea ba prophète ba sakola mais ba zangi ne Molimo Santo. Nous devons na église comme une attaque confusion. Ozoluka mukili, okuta mukili na église. J'ai cherché le monde, je l'ai trouvé dans l'église. Dans l'église, je l'ai trouvé dans le monde. Makamanza me comme vice versa. Soko loki mokili okutene mokili na kati église. Yo kasi makamonyo zolenga bibi ke tolinga mokilité na biloko za kati ya mokili. Taba biloko mokili ba biloko mais ça ni ba péché. Lelo modèle mo ba tambola mitakala otamboli mitakala. Ba tobala tabola ti parce que Molimo Santo na manqué parce que biloko mususu ba nzambe to ko sate. Apôtre pas que tout est permis, mais tout n'est pas utile. Nous, c'est pas ça, mais nous sommes nous, c'est juste Salomon qui comprend dans la dernière minute, Abala qui va se beller, mais na souka que vanité de vanité, tout est vanité. Et là, on est à Salakité. Là, on est à Sikonga notre Sasus. Makamoto yokuta ngo, mais Salama déjà. Donc, on a leçon à monter. Tala Salomon, là, ta, zoa, basa, bala, zala, bambon, mais na souka on va comprendre de bino vanité de vanité. Bon, kasi ok na mokilwa. Bien aimé, luka okoma muta molimo. Soki muta zangi molimo mo santu, na ngi tanga mokanda Romain. Romain lo bela mokanda mo Romain zo lo ba pona ngi tena lo bakana maloba wa ka zo lo baloba ka boye. Na ngi tanga moke. Romain chapitre 8 na verset nango 6 totangi. Verset Romain chapitre 8 verset 6 zo lo ba boye. Et l'affection de la chair, c'est la mort. Tandis que l'affection de l'esprit, c'est la vie et la paix. Si vous avez un Romain, vous avez verset 9, Romain 8, 9, Bible Zolobanini. Pour vous, vous ne vivez pas selon la chair, mais selon l'esprit. Et si, du moins, l'esprit de Dieu habite en vous, si quelqu'un n'a pas l'esprit de Christ, il n'appartient pas. Il lui appartient pas. Babi ke muto azangi Molimo Santo pas dépendre na kolote. Bien mais yo sambela sa Molimo Santo nzamba ebi okutute. Luka l'esprit. Lingo comme adorateur o comme sambela nzamba en esprit. Ce qui Molimo ekati no bien mais ko changer muto obi sauter, ko changer la télé moko. Bila tozo la télé ka ba mikomotiki libanda mabungu libanda parce que Molimo Santo azana hote. Si ko différence des années yo na ba danseuse ya moki. Différence des années. Différence c'est pas possible Bible, non? Il faut babi ki tozana kacha mokili mais tozaba ta mokilité to ki biso ko kopia ka mokilité to tika mokili za salité so ki tika na Romain on a 8 na verset 14 so bino pona bandeko pona ototanga pona temps za penzate mais okotanga Romain chapitre 8 mobimba ko comprendre makambo ya esprit faut comme spirituel mondimi na tangi na verset 14 le binini car tous ceux qui sont conduits par l'esprit et de Dieu sont fils de Dieu. Babi ki batuno so batambu se makana Molimo Santo bangonde baza penza bana nzambe. Baba zangi Molimo Santo kolo ayebi bangote. Makama nzambe za Molimo bien aimé nzambe abi ki ya za Molimo. Biso ba to zo adorer, to adorer to koma bata Molimo. Muta Molimo abi ko respecter ko to sa volonté nzambe. Pona nous autres le banzambe te. Le banzambe tika pona ka kwa soluga. O tika la kana ba verser na mutu mo pratika ngote. Bible que mutazo azo sambela alongwa na mabe. Ne be fort na biso ko tika mabete, mais ceux qui Molimo Santo aye bien aimé, est-ce que spirituel? Magio zo silenzam.
Margot zo à l'église est-ce comme spirituel nzamba ningo comme un vrai adorateur tant molimo santa koya ndia ko biso ke no makambo ko salate molimo santa ko fungola makambo ebele na baki akokombe ko na tina péché akopesa autorité akopesa pouvoir akopesa puissance akopesa onction lelo mutazo sambele comme sangai na mona bana nzambe mbe musina nzambe ndoki aliye bien aimé ndoki aliye mona nzambe c'est impossible biso toujours ngala zote bandoki bana famille ngate bandoki ba tanta ko lemba ko kate parce que muta azumuli mosantu ndoki fa banga ndoki fa banoki mayo boko lieno benge bolia ba kimi ya senti que no tie mal à l'aise tant biso bongo le mitema bandoki bazo kima bato basambelaka mais lelo biso bato sambela to mo kima bandoki ezala bande boso bima libana mboka banga ko yana mboka ne po awiki famille eza bandoki tant so aya ko zonga te ezana ndeko moko ayaka autaka Paris na ba année l'équipe 2015 tozaka na ndeko na mais famille ezala kindoki ya makasi mais ndeko asambelaka mais comment ki pona zonga pote comment ki problème toke ko tika ndeko na aéroport Anjil batali passeport na elongi ndeko na mais babi elongi neza été mais azana mokanda résident ya France asa résidente na France ebe kamusanga tala niveau bandoki bien aimé ndeko ko zonga ne koma ki problème senga ito kota ba intercession ba prière pona ndeko azonga poto mais afanda na poto amona poto ana mukanda ezate kazanga mukanda mais le quoi ki ba moni kaka bandoka famille ba telemi elongi ba ko mona ba komi na deuxième matin ba bi elongi za yote o koko elongi akoko ba réalité c'est belé pour muto ndeko asambela rapé mais pona ni parce que là ko zo manquer ka molimo santo. Les lobbies sont tous ensemble, tout le monde. Pourquoi? Parce que tous ont marqué le Saint-Esprit. Toi, on a molli moteur. Toi, on a un autre. Toi, on a un locu à yeux facile. Épidémie à yeux facile. Quand la Bible est dans la bande de comment va délivrer bande de comment ndeko na kombo nzamba Paul nazo benga na bademo batali ndeko na bien babimina na bakie batali oh ba monika tine vie du Saint-Esprit azate babi Jésus zotanga na to ebié peut-être trembler peut-être qui m'a devant Jésus même Paul ozotanga na Paul to ebié et bi obi ozanani babi ki bandeko yo bademo bakota ba beta bandeko yo ba panza bango bilamba batika bango ni parce que ba makaki Saint-Esprit. OK, Paul azaki na Saint-Esprit akoko bana demo ke quitter ma comme ça ni ka ba sambela pona yo ba passer ba sambela pona yo mais mo so na Saint-Esprit oza na droit chasser ba demo parce que ko bi ka pesi biso autorité pesi biso pouvoir apesi biso autorité ko marcher si ba scorpion na ba serpent ba scorpion za ba niza ba problème zo ko mela biso tango ndimi molimo so te kati na ko fungulo na même dans la guérison o ko prier pour na maladie abiki mozaka mondimi simple o ki ko za na doit prophétiser mozaka no simple fidèle prophétiser za ka pona ba pasteur te ko benga na ba demo za ka pona ba pasteur te ezape pona moto ndimi ni ko parce que ko za na pouvoir on a déjà Satan nzamba pesa biso le pona ni nabi que Satan pesa puissant nzamba zo reconnaître Satan kaza puissant mais nzamba na biso za Dieu tout puissant. Comment une différence? Satan est puissant, mais Dieu est le Dieu tout puissant. Tala Seigneur est puissance. Bible même comme ça nzamba mike. Satan ko sakana kana réunion sauter. Vous avez droit ko fuka mo prier chasser ba démon. Ba doka famille no ba fuka mini boso no babino to loka me limbisa biso. Bisika ba chaka bozino e bimi. Mais les lobbies sont comme faibles. To comme kolela, les vie chrétienne comme via kolela. Non, bien aimé. Mais mutazo sambela za na Bible na maboko. Ezo kwa soda za na arme na maboko ba yebo maye na bakuluna, c'est impossible. Mais molimo sat na ko sunga biso ya opesa biso ba force oyo. OK, ba demo ba fuka maliboso na biso. Tango zo ya bondoka mono na musika devienzela. C'est ça mon nzambe. Babi ba ko baptiser biso na esprit pe na moto. Muta baptiser ba ton esprit za Jésus Christ. Pe baptiser biso na moto. Mon nzambe muta pela moto. Tango la lindo kaza mal à l'aise azoko ko pumbuka sute arrêter ba vola kindoke ko pumbuka na butu na te okangi tous les quatre quoi place yozali mais le tala aux faible le tala ba makambo zo komela na vie est-ce que réellement aux vrai adorateur ko banga satate ndenga za bona banga ndoki mago sato sana magie marque nini lokuta benge nazo peso ta mbote na neutraliser ba force na yo parce que toza bato to komi bato ya molimo bien aimé.
kolinga comme un homme spirituel ba demba ko kimo bango moko ba makambo na pasi ko comme facile parce que soza no ka mutanzoto yeba que Satan ko sakana na tout le temps ya mono sambeli bambule belé mais ozaka les mêmes hier aujourd'hui éternellement. OK mutako tikala lelo bi pe libele na libele zaka Jésus mutu fa changeaka bien aimé, c'est aux vrais adorateurs. Aux vrais adorateurs à solo. Comment un adorateur a causé un molimo santo? Molimo santo a poussé au adorer Nzambe quand on a profondeur à Bonzambe. Nzambe ba kana Nzambe bikaza molimo. Biso ba to to approcher to comme appelle bata molimo. Nzambe c'est pena bata nzoto teo. Mundi maza toujours nzoto na nzoto ndezo sala mai na makila. Et là, vous avez différence quand vous avez la Bible à qui église n'a pas. Ndemo la différence c'est ça. Mais si vous avez bizarre, na mpagano na ye ndenge mo. Ya moni bato basambela te ba komi ko douter mais na bato basambela parce que bazo mona changement. Là nous avons manqué biso Saint-Esprit. Tala ba église a revenir bimaki. Bato ba ki trop spirituel. Même là télé bato changer qui. Langage bato changer qui. Ce que moni ba biso ko za sert à Christ ko douter parce que zo mona ka comportement na ye. Mais lelo na bato basambe komi na basambe na otalika ne azali boy o douter mbala moko otali makamazolo babo o douter mbala moko parce que bato baza trop charnel même na ba passer ba charnel et loko zo manquer biso eza Saint-Esprit tu ko komi ko forcer makamanzame ko forcer ya moni ba passer ba komi ko pesa bato ba mai ko misa bato ba passer ba continuer ba longe pour na ba se maintenir soit disait ka sali miracle pour na nini omoli mo sona saka makambo plus que Satan. Mais les lois de mon église comme faible, bandoki bakoti, ndoki liboso baneko abaneko soit une église fatika ki ndoki libanda. Les lois ndoka comme kota koti tina cher. Okuti passer maza sorcier. Na ote abatu mususu. Mais bisika pe molimo za kitango réveil bandaki passer ndoka ko vana na église ta kokate. Aokima imoko. Parce que molimo sata zoki contrôle l'église. Ya on to benga l'église à réveil. Ça dit l'église batu ba lamukaki. Mais les lois l'église comme une église à sommeil. L'église a rêvé tout le monde la comment to benga l'église a kola to la stande bato pongi bato balali pongi mutazo en église même citation de Jésus bato ba ki na Saint-Esprit le même jour akuta na mutu le même jour mutazo solution le comme muta ba mwela ba rumela na kati église mais tala église a liboso mutako ya lo mwela ba prier pona akutamboli tala ntango ba potre ba tamboli na molimo taba miracle salamaki mutabota makoka bande la bota makoka. Mais après depuis atale gabino na kombo na sutele mapetambola tele mi petamboli et puis bato babongola ki mitema lelo bato babongola ba osambele babongola parce que manque à Saint-Esprit. Est-ce que tu es spirituel? Est-ce que tu es pas vrai adorateur? Yo moko miyebi place oza soko za vrai so za fo miyebi même nga mutu na ote so na za fo so na za vrai na miyebi nga mona prophète avinanga na ebi ndenge na tambolaka yo poza prophétesse pe prophète avina yo. Peut-être que ça semble à miso batu mais yomoko mibikati na yo so ko za vrai so za fo yebi Bible so ba oui la chair est faible mais l'esprit est bien disposé. Bible so que non les écritures tuent mais l'esprit qui donne la vie esprit ne peut sa vie ma combien zo boma ba pratique belé koti makambo belé bazu makambo kana kati makomi parce que makambo ba to pratique na église pourquoi bazangi Saint-Esprit ba komi ko makambo nzabe na ndenge nzoto OK tant moli musata zo ya makomi to tanga Bible est inspiré o to benga ya de logos il est écrit vraiment ça ba révélation moli musata ko pesa biso ba to so ba ko musama na ndenge nzoto ba église belé parce que église musuna na monaka na église musuna monaka ba to so ba ko sambela batiki mapapa libanda ba koti bien aimé bisanga na za ndinga nzoto ba se référer comme Moïse abaki na ke nzamba baki na Moïse longola mapapa bisiko za sikeza musantu pour Moïse atako boma l'égyptien oui to bote wana za comment il faut to luka révélation ma communion et là ko bible zo boya na biso mutako za la azando qui par exemple mais ayatiki mapapa na libanda église à koti mapapa sumuka te mapapa tikali nango innocent mais imuto azaki na kindoki akoti na kati si boye bisanga. OK, longola na kindoki tika na kindoki kota na mapapa na église. Mapapa sumuka te. Ba église belé ba se référer parce que ma commune ba que non, Jésus ba ki nazali mai na bomoi. Bango ba zona ndenga moto ka bazangi Saint-Esprit, ba komi ko pesa ba to ba mai na église. Ba komi ko tekela ba to ba mai na église parce que ba ozanga molimo mo santo.
ozomona baotanga ndenge komami bible komi makabele na masese mais sengela kam nous mosatu na ko révéler biso makambo so mosalo baki tango Jésus bi keza na za mai na bomoy azolobela mai o mai ya régis des autres mais azolobela mai za parole de Dieu Jésus aza mai na bomoy liloba nde to benga mai yango neza ko sukola biso yango neza vanda kati na bato ole ba comprendre Jésus aza parole mais bazuba mai ba komo pesa bato parce que batanga ka mai ki pesa bato mai na Bible non be makomeso bo mabatu mais bato singi to comme spirituel et bien-aimé tout ça la spirituelle parce que ko ya mona moto komi pembe Jésus revient bientôt alors bandima nzoto ba mona nzambe te yango Bible Jésus bana Nicodème ke no o ebotami na nzoto eza nzoto biki yaki mabele kozonga mabele ndenge Bible loba nzambe alobaki na dana Eve no lokolo yaki mabele kozonga mabele yango muni tokufaka tango tokufaka topolaka parce que nzoto ya mabele bazwaka mabele basali yango basouffle likolo nango mais loko kobikisa biso eza molimo yango monaka moto aza composé na esprit na âme na corps nzambe aza na posa nde esprit na yo comme un homme spirituel okelenya osambela nzambe arevele ba makambo oyebaki te nzambe afungula na bakapasité mosusu okoma ozaka deja prince oza deja princesse mais lelo bandoki baosakana na yo bademo baosakana na yo demo kokota mvute yo demo ko yakangi musala na yo akoya pesi yo freinage bademo ko resitaka badefa bato molimo te babiki molimo biso to yambeza molimo o ezakati na biso alikuwa zakati na mokili o zakati na biso za molimo mosantu tabalobela molimo eza yemoko nzambe eza présence nzambe kati na mutu tabalobela mokili eza satan mais lelo tane bandoki bazolonga biso ndoki ba freno lelo frene yo ndoki ba lelo ko bala te ozo bala pété ndoki ba lelo ko sala te musala po do sala te bien aimé est-ce que maloba ndoki ça n'impacte liboso mutu azana na Saint-Esprit jamais mais lelo biso komi faible devant bandoki pona ndoki zanga kaka Saint-Esprit mais tout le gâteau soit baptême na Jésus mon da pesa kabatu mais à condition no bandira na baptême oyo ya mai na sima na ngoko Yesu akwa ko baptiser na baptême ya molimo mosantu na moto mona nzambe fa pela ka moto partout zo le ka moto zo pelo na nzoto bato misu minita ba otala ba bia awaza mutu na bisote atale lo kufi mokene likia ko sekwa lobi ko mona nzambe ata bandoki bayi basaba ata bandoki bayi basala bikila kila na bango bandoki même na kati ya cimetière banda biso ba mona biso te tuna bato basala ba magie na ba sorcier na ba tuna ba sorcier na ba magicien ba mona makambo même mona nzambe so akufi même mosena nzambe akufi so ba landi ba kene ko invoquer nzoto na ba mona ka cercle bimina moto parce que nzambe azwa biso biso quelque part parce que nous aboya yi d'autant que na mukanda Romains chapitre 8 na verset 14 na verset nango 9 je crois babiki azana molimo no sans tout azana imo na nzambe te o azo appartenir na nzambe jamais linga molimo soto ya kati na yo nde amemo sikona oyo ba vérité ya makama nzambe a convaincre na tina péché apeso ba puissance au dominer likola ba sorcier so biki na quartier na biso ndoki mota ko bima lelo ko bima te c'est ça mon nzambe biso ba nzambe to ba to zo bangisa démon na ba démon na satan na ba koka biso te mais lelo poni ba koki biso parce que biso moto lingi to linga to sambela ka meto tiki molimo santo to lingi lo sambe ko malokwa ka coutume oui lo sambeli lelo sambeli mardi sambeli jeudi sambeli dimanche non tango molimo santo kati no nzambe mbimba ay kati na yo parce que biki na quel tika bino ko bana bitikete na Jacques 14 Jésus a dit ba disciple na kei me na ko tika bino ko bana bitikete na ke ko bongisa no ba place. Est-ce que linga penza ma vana kati na yo akomi so mutu asika vi na yo changer molimo santo na zaka capable de changer vi na yo omona ko baneko silika mingi momona ke kande okenda yango moko soki molimo santo ayi akoya ko longola molimo santo akati na mutu ayi ko tailler via mutu akomi so vase d'honneur oko asiko molimo santo témoigner likolo na yo akomi ko lobela ope akomi ko kapé voir nzamba zoloba kenzelo zo kena loko bimate tala danger boizali tala bandoki babongisi boye pona yo kota que nous prier le loko bimate molimo santo na tambusa kabiso mais le quand tambola biso moko tozokuta na makambo ebele on a pas mutasambela akuta na likambo oui parce que azangi molimo santo non non okebisa ozomona
oyo botami na molimo eza molimo bien aimé muta ko sote molimo vendome na molimo eza vaste ko le cacher nzoto se kufe poli na ngo stili mais continuité molimo to ko continuer molimo ko vivre libela ya mo le tango bato ba ko ta faire ba ko ta spirituellement kat molimo na bande ba na zika na moto nzoto te biso bato to ko kota lola to kota pona vie éternelle libela na libela molimo na kuvana molimo akufa ate nzoto akufa ne lelo apoli mais molimo aza mutu moto pesa ka avantage ko le nzoto nazomona bato belé na nzoto ba bongisa nzoto kaka mutu zo linga bongisa tentine oui eza bien ndenge to bongisa ka nzoto ndenge to bongisa molimo plus que nzoto mais tala ndo bongisa ka nzoto mafuta bio pakola ka lelo za na tentira bien oza na santé bien nzoto ka zo bongisa la ta bien mais molimo ezo kufa bato lelo bazo privilégier nzoto le ba privilégier molimo ndenge na bisa bino na bandela ke nzoto to salela ngo bolamu ndenge nini ekotika la peso merci te parce que nzoto ko polaka na kaka nzoto ndimaka na ngote lelo lesi loboko lesi le olati loboko tala bilambo lataka elambo bimoza bezo somba elambo po nzoto bonga kati mais to bongisa milimo na biso presque le kanzoto bien aimé na komi ko chiter tika la brancher na chaîne na biso landa sema zoko ba toujours ko baka na sema si les vrais adorateurs na sima na to wa contre na ba sema mosusu ya to bandino na bandeli na vie que po muda ko ma vrai na wala se ko ndenga ko ma vrai soko lingo za la foi zo dépendre ka na yo eza choix na yo soko lingo ko ma vrai soko lingo za la foi yo kaka mais makambo ça po yo ko ma vrai parce que lobby tozo la vie éternelle et soko ta kuna makambo okota kuna nzoto okota kuna jamais bongisa molimo na yo ndengo bongisa nzoto ndengo bongisa pe molimo na komi na suka ya mission na ya matin nga tikala brancher ko landa toza toujours na enseignement oyo landa biso nzambe ya kosunga yo na pamboli bandeko nyonso bazola na biso à travers le monde entier vraiment mbote na bino merci o bozo encourager biso bozo sepela na matin na biso vraiment nzambe apambola bino nzambe bakisela bino na mingi pona ba eli de Dieu nzambe soutenir bino telemisa bino a baptiser bino na Saint Esprit bokoma batu ya sika na pamboli sœur na ngai Tiffany Mokwa wazali cheften na biso na kati ya chaîne oyo na pamboli mama Mariam na pamboli cameraman na biso Alain na pamboli monteur na biso Scotty na pamboli sœur Thérèse Lokofe na Suisse na pamboli sœur Thérèse Ewola na Paris na pamboli apôtre Simon na Allemagne na pamboli sœur na ngai Bibishi Pia na Angleterre na Puisman na Londres na pamboli sœur Cécile toujours na Paris na pamboli sœur Rit Kangoni na États-Unis vraiment bandeko nyonso bona bosani bolimbisa tala kaka internet izangonga vraiment na lingi bino nyonso mbona na tangi bakomo na tangi bakomo te na memaka bino na motema vraiment na lingi mokolo moko to kutana na lola na lingi mokolo moko to mona nzambe parce que tout est vanité tout est vanité de vanité vanité de vanité tout est vanité bien aimé toko fa na mokilata 120 ans 140 ans mais toko kufa mais to préparer ce que toko vanda vie na biso pona libela babi ke puna nzale kozala te pasi kozala te vraiment na pamboli na lingi bino bola na toujours chaîne na bino na pesi bino so mbote na kombo na Yesu numéro na nga téléphone vraiment na bosone ko pesa bino ba lingi bokomela biso na ba WhatsApp na ba imo vraiment numéro na nga yango eza plus 243 99 848 78 07 plus 243 99 848 78 07 on a numéro lingo komela na ba réseaux sociaux nyonso okozonga na numéro wana vraiment na pamboli bino aza mwana moto te po akosangai abongwani pete po awangana nzambe ya le David Nzamba ayebana kitoko koma mokondima atako bapakolaki mafuta na mosakolima lelo yayo bolingo ebateli le Nazareth